Salut mes frères et sœurs, par l'amour de Dieu, par la grâce de Dieu, naye lelisu liboso na bino kobakisa kaka un de plus na onkolo akotia kati na ngai nini nangaki naloba mokwa lelo. Lelo naolobela lolenge Nzambe aplasaka biso ba sentinelle, lolenge Nzambe apesaka biso ba message, lolenge Nzambe ainterpelaka biso, lolenge Nzambe azalaka na posa tobika kati na ye, me biso tocomprena chaque fois message ya Nzambe te. Nzambe akolobela biso, Nzambe akotalisa biso, Nzambe akotinda yo, me tokoka kosala eloko moko te. Mpo na nini? Kobanga, koboya baproblème, koevite koloba te soki nasali likambo ntango mosusu ekobotela nga problème boye, soki nasali boye ntango mosusu ekokóma likambo boye. Ndeko na ngai, yeba soki Nzambe atelemisi yo, Nzambe atindi yo, Nzambe alobi komisa message na nga. Ntango tokokisaka yango te, ezalaka ntango so mikakatano, mpasi, minyoko. Mpo na nini? Nzambe atindi yo, mama Josiane, kende koloba na bana na nga. Nga nalobi te Nzambe, nga nakoka na ngai te, nazobanga, naomona soki nake koloba ekoya kocreye baproblème. Ya solo, na ntango tokoboya baproblème, me baproblème eza nango deja. Alors Nzambe aza na mposa kopesa solution. Biso tolingaka solution te, tolingaka todemere na baproblème wana wana, kolela butu moi, motungisami butu moi, kozanga kimia butu moi. Na ntina nini? Nzambe alobi kende koloba na bana na nga. Nga nalobi te, nga nakoloba na nga te mpo na kobanga baproblème. Ndeko na nga, yo Nzambe aplasa yo sentinelle na lingomba, na libota na yo, na quartier, na baninga, na bami proche lointain, na libota mobali ko mpe ya libota mwasi. Nzambe aloba mama nga, mama papa nga natelemisi yo, yo nde ozali lokola sentinelle. Kasi na kisentinelle Nzambe aplasa yo mpo yo omemaka message oyo ekobikisa, oyo ekokangola, oyo ekolongola bato na mabulu, oyo ekozongisa bato na nzela, oyo ekotalisa baoyo bazalaki na volonté na Nzambe bademere kaka na volonté na ye. Kasi biso bamessage wana tokomisaka te. Ntango tokoya nango epai toloba lolenge Nzambe atindi biso tolobela yango, okomona biso tokomema yango na lolenge na biso. Epai tomemaka yango na lolenge na biso, epai mpe bibotelaka biso baproblème, minyoko, mikakatano, baincompréhension, badivision, bahaine eyaka kokota esika monguna kose glorifie, esika mpe Nzambe aza koreklame ke nalobaka na yo sala boye, yo okoka kosala te, tala lolenge siko mabe ekomi kokondane yo. Nzambe jamais apesa vision sans provision. Soki atindi yo, yeba ke asili kopesa yo makoki mpe force mpe autorité oyo okotelema na yango mpo okotambola na yango. Mingi lelo tokolela, mingi lelo tokozanga kimia, mingi lelo tokomituna lolenge nini bomoi na biso ezangi esengo. Mpo na nini? Tokotambola selo baposa mitema na biso, tokotambola selo makanisi na biso, tokotambola lolenge Nzambe alingi totambola te. So tokela makomi na Nzambe na Ezekiel 3 18 à 19 eza koloba na biso: quand je dirai au méchant, tu mourras, si tu ne l'avertis pas, si tu ne le parles pas pour détourner le méchant de sa mauvaise voie et pour lui sauver la vie, ce méchant mourra dans son iniquité et je te redemanderai son sang. Mais si tu l'avertis le méchant et qu'il ne se détourne pas de sa méchanceté et de sa mauvaise voie, il mourra dans son iniquité et toi tu sauveras ton âme. C'est la parole de Dieu. Nanga, tango bato mabe basalaka bato mabe, Nzambe amonaka, Nzambe ayebaka, Nzambe atalaka. Siko atalaka moto azosala baninga mabe. Eske bato mpe azosala mabe baza mpe na kati na mabe te? Alo ntango bato wana bazala na kati na mabe te, esika Nzambe akotaka mpe atalisi yo oyo aplasa yo lokola sentinelle, tala moto ndenge akosala baninga mabe, kende koyebisa ye atika mabe. Kasi yo ndeko na nga, Nzambe akotalisa na vision, akotalisa na barevelation, akotalisa na connaissance, akotalisa na basonge, akotalisa na baforme nyonso mpo na kotalisa ete tala moto oyo ndenge aza kodetruire baninga. Kasi yo lokola oza wana, ozali na mwa baintere to ozali na kobanga to oza koyeba te lolenge nini akoki kolobela ye, me Nzambe aza kolobela yo, eh? Akotalisa yo, okoka kokende kokomisa message te. Alo ntango ozokomisa message te, motu wana aza kokontinue kosala mabe. Alo Nzambe alobi soki motu wana aza kokontinue kosala mabe, me yo oyebi mabe aza kosala, me oke kopekisa ye te, Nzambe alobi nini? Akoreklame liwa ya moto wana na maboko na yo. Ndeko na nga, bato boni lelo bazalaka ba innocent, kasi bayebi bato bazali kodetruire baninga, babomba bango, baboya koloba, bavanda kimia. Lelo Nzambe akoma koreklame bango makila ya moto ya masumu, me Nzambe azoreklame makila nini na motu na yo? Soki nabomaka motu wana, eza mpo na yo, mpo olobaka na ye te. Soki na detruisa motu wana, mpo yo obombaka. Ndeko na nga, lelo tokoma kolela, lelo tokoma komituna, tokoma komona baproblème ekoyelaka biso ya ndenge na ndenge. Mosusu mpe ezali bacondamnation oyo Nzambe akondane mpo nini? Oyebaka lolenge moto wana aza kosala bato mabe, me yo garde yango, yo obombi yango. Nzambe alobi makila ya mesha wana ekozala na motu na yo. Ntango yo koyebisa moto wana te, moto wana ntango aza kosala bamabe na ye, mpo na ye azomona bainteret, azomona ke aza na bénéfice, aomona lolenge aza kodétruire, aza kosacrifie, aza kobebisa, aza komema molili kufa. Ye mpo na ye azomona bainteret malamu na kati na ye na ye azomona ke makambo aosala eza koarrange ye, me yo ozomona ke oyo aza kosala eza mabe. Kasi soki yo opekisi moto wana te azonga na nzela bonzambe, Nzambe alobi akoreklame makilani na moto na yo. Mpe ntango wana, ndeko na nga, ntango ndeko wana akobima na kati na mabe, yeba récompense oyo okozwa epa Nzambe. Ndeko na nga, eya na makambo mosusu lelo tokoma kovivre, ekoma na yango ntango mosusu barécompense ya Nzambe. Nzambe aza korécompense biso. Eya na makambo mosusu tokoma kozwa na mokili oyo, eza bareconnaissance. Nzambe aza koreconnaitre bolamu na yo. Yango babi bolamu epolaka te. Donc ntango yo banda okende koavertir ndeko, tika nzela wana, tala nzela ozotambola eza na litomba moko te, ezomema kufa, ezomema minyoko, ezomema mikakatano, ezomema trouble. Ndeko wana ayokaka, ata ere wana atombokaka, ata ere wana ememaka division, ata lere wana ememaka incomprehension, me ntango moto Nzambe sikoyo akendaka kokutana na ye, bato wana bakomaka na respect ya bato oyo bainterpelaka bango mingi. Lelo tokobungisa grâce wana mpo na kobanga baproblème, mpo na koevite baproblème. Nakende koloba, ah, Nzambe arevele nga moto oyo, arevele nga premier tour, deuxième tour, troisième tour te. Nzambe, ndeko na nga, koarrete te. Kutana na moto wana, loba: "Ndeko na nga, Nzambe alingi yo mingi. Eya na makambo Nzambe azotalisa nga na ntina na bomoi. Soki ozalaka lolenge wana, Nzambe alobi tika. Soki ozalaka lolenge wana te, ndeko na nga, Nzambe kaka aza juste arevele yo, ainterpele yo, mpo o mabe ezali koya liboso na yo, Nzambe aéloigne yango." Ntango tokendaka na bamessage, Nzambe apesaka sagesse, Nzambe apesaka intelligence, Nzambe apesaka capacité, force, autorité, lolenge nini ya kokende komema message. Ndeko no abimi na mabe, yo ozwi litomba na Nzambe. Kasi soki bato wana bayoki te yango, ndeko na ngai, lo tokomona Nzambe akofrape makambo tokotraverse. Tokoloba eza fin du temps te, mais eza Nzambe aza kofrape. Nzambe aza kofrape na baoyo baza kocomprendre te. Lelo tokóma koaccuser bainnocent, lelo tokóma koaccuser bato kutu baza na rapport na biso te. Mpo na nini? Ntango Nzambe alobaka: "Telema, kende komema liloba na nga, kende kointerpeller pasteur wana, kende kointerpeller frère wana, kende kointerpeller mama wana, kende kointerpeller papa wana, kende kointerpeller bana wana, balongwa na banzela bakotambola, batika bamabe na bango." Yokangaka maboko, osali lokolo komona te. Me yo wana, ntongo, midi, pokwa, olobi: "Naza na kati na intercession, naza na kati na louange, na na kati na protocole, ngai nabangaka Nzambe." Me bamessage ya Nzambe ozokoka kokomisa yango te. Na sentinelle aplasaka yo, yeba kokomisaka, yeba kosonner trompette, yeba kosonner ntango mabe eza kotelema, yeba koganga ata mokili ekoyina yo. Ndeko na ngai, Yesu Masiya tozali kotémoigner, mokili etikala kolinga ye te, me lelo yo na ngai tokobetela ye tolo. Yesu Masiya oyo yo na ngai tokofukamela, oyo lelo mokili eza kotatola, bao bayebi ye batikala kolinga ye te. Ndeko na ngai, yeba ntango ozoya na parole de Dieu oyo ezali kokabola le bien, le mal, oyo ezali kodiviser, mokili ekotikala kolinga yo te, parce que oza kolamusa bana na Nzambe, oza kokweyisa bamasques, oza kolongola trouble, oza kolongola aveuglement. Mpe na ngongana bo bakondanaka bana Nzambe, bakolinga te. Soki Nzambe akondane yo, ndeko na ngai, nani akokota likambo na yo? Olukaka ntango nyonso mokili ekondane yo, me Nzambe akondane yo te. Nga nalobaka, mokili boya nga, mokili bwaka nga, mokili deconsidere nga. Na na nakolela te, nakoregrete lo moko te, mpo nayebi tanke oyo nga nandimela aza koyeba ke nazalaka, aza koyanola, naza na kotungisama te, mpo nayebi ete naza na oyo ya motuya, oyo moto ta kotikala kosomba na mbongo, oyo moto ta kotikala koyiba, paske ye moko mokolo eloko asimbi yango. Okolinga yo paske oza na bozwi, mokili ekoki kolinga yo mpo oza na makoki, me ndeko na nga lelo zanga zanga ndeko na nga na bo bafukamelako koluka bango komona bango te. Yango ntango omoni mabe, kovanda likolo na mabe te, kotambo mabe e aveugle yo te, sonne trompette ndeko na nga, mpo ete mabe ekota te, me mabe elongwa na kati na bana na Nzambe. Okomona oyebi ndeko na yo, ye mpo na ye mosala eka koteka milimo na baninga, mosala na ye koenvoute bana bato, mosala na ye kodetruire mabala, mosala na ye koenvoute bilenge mibali basi bakende mosika te, basala eloko moko te, batournaka esika moko, epanisme ezala te. Me oyebi mpe motu wana lolenge asalaka misala na ye, yo garde silence, olobi Nzambe akosala. Ndeko na nga keba, Nzambe alobi, Nzambe alobi motu wana akokufa, me lokola yo obombi ye, akoreklame makila ya mosumuki na mabo. Ndeko na nga, bareklame makila motu na bomoi te, me makila mosumuki. Nzambe aza kojuge osika koloba, yo oyebaka kindoki ya motu wana, yo oyebaka bakisi ya motu wana, yo oyebaka misala ya motu wana, mobombaka ye, mobande kobelela nga. Loyeba motu wana abomaki ye mpo yo okoki koyebisa ye te. Mosumuki wana mpo na ye akoki kokufa na kati na mabe na ye, mpo atikali koyeba te ke lokola bande kobomeza ye mabe mpo na bande omona baintere, lokola bande kosala mabe oyo mpo na ya bande omona yango normal. Yo olobeli ye mosumuki wana abongwani, ndeko na nga, recompense nini yo kozwa epa Nzambe? Oke kobongola moto oyo azalaki na mabe, oke kokangola moto azalaki na kati na minyoko, oyebi milimo boni yo obikisi. Kobongwana motu moko ezala nkembo monene na lola, mpo ete na nzela ya motu moko ya de milliers des âmes oyo ekokangolama. Sikoyo ntango yo okosala lolenge wana, mosumuki wana abongwani te, ata yo ye na maloba na ye ko, ata mama Josiane ozoganga ozoteya nga, nga nakotikala kotika misala na nga te. Misala na nga ezofuta nga, misala na nga eza koyela nga bien, misala na nga ezozo epesa nga bomoi te. Ye ointerpele ye, otalise makomi na Nzambe, otalise mabe na ye, ekozala na kati na lingomba. Oyebi ke mama na moto adetruise lingomba na Nzambe, papa na moto aza kofrene misala Nzambe, bana wana moto baza koetufe lingomba Nzambe, bilenge wana moto bazali komema desordre. Me yo ntango oke kobimisa yango, yeba ke bato wana ata bakofinga yo, bato wana ata bakoyina yo, bato wana ata bakoyela yo mabe, yeba ke bakokufa na mabe na bango. Ndeko na nga, kokufa eza kaka mosuni te. Kufa ya mosuni ezali malamu mpo ete soki okufi kati na Yesu Masiya, ozwi bomoi na solo. Kasi kufa ya molimo, ndeko na nga, mingi tokotambola, mingi bazali bakufi, mingi bazali bakufi, bakotambola bobele tokomona bakose kotambola. Me soki Nzambe abi aya, akokuta mikuwa ndenge alobaki na Ezekiel. Eske mikuwa ekozwa bomoi? Mingi bakotambola bakoma mosika na Nzambe. Nzambe alobi bakokufa na kati na mabe na bango, bakokufa na kozanga kososola. Kasi yo lokola olobaki, ngai nakokota likambo na yo mpo kobikisa molimo na yo. Alobi te okokobikisa nzoto, mpo nzoto bakoki kofinga, bakoki kopimelo bilia, bakopimelo bilamba, bakopimelo ndako, bakopimelo nyonso. Me molimo na yo esimbami kati na bonzambe, ndeko na nga, balinga balinga te bakogumbama na se ya makolo na Nzambe. Bongo ndeko na nga, yo Nzambe atelemisa yo sentinelle, okoma kogarde mabe, okokota retraite, Nzambe afungoli yo miso, atalisi yo bamabe ya ndenge na ndenge, me oye ogarde yango. Okoti jeune de prière, Nzambe atalisi yo bikamwa na ye, okogarde yango. Okoti na coupe intercession, Nzambe atalisi yo grandeur na ye, ozwi ogarde yango. Maloba Nzambe oza kobomba, ndeko na nga, milimo ezali condamne, mpe Nzambe alobi mema liloba na ye mpo ete milimo wana ebika. Yo obombi yango. Malamu yo olobaki me bango basosolaki te. Tant que basosolaki te, eyali na Nzambe moto akoreklame. Bato boni lelo ndeko na nga bazali kotambola, bazali komituna nasala nini? Ba problème ezobimela wapi? Mikakatano mpo nini? Ndeko na nga, ntango yo obombi moto aosala mabe, yo nde boko moto moko mingi ezalaka. Soki oke kosomba eloko bayiba na yo na moyibi, bakondanaka yo. Sikoyo oyebi moto oki aza kodétruire libota, moto azali kodétruire baninga, moto azali kodétruire mosala ya Nzambe, me yo obombi ye. Mpo na nini? Mpo ozali na intérêt. So Nzambe nasi nalobela message oyo, soki Nzambe apermettre naya nango esu liboso na bino, Nzambe ana mposa kokangola. Kasi ndeko na ngai, yo moto ozali kodemeurer na kati na mabe na yo, yo moto ozali kodemeurer na kati na misala na yo, yo moto ozali kodemeurer na kati na mabe na yo, c'est le moment ya kotika mabe na yo, c'est le moment ya kozonga na makolo na Nzambe. Ndeko na nga, biloko na mokili, soki ana oyo akendaka ata na tonga, na koloba solo, korenoncer te, demeurer kaka na makambo na yo. Soki ezali na oyo amiponelaka ata chaussette ya pamba, continue na makambo na yo. Soki oyebi ke okozonga lolenge oyelaka kaka nde baponelako bilamba na bomwana, ke bebe na nga kolata, bakolata boye nde mpe bakoponela bilamba mokolo kokende. Ndeko na ngai, bakorenoncer na mabe na yo, yeba korenoncer na mabe na yo. Nzambe alobaka pamba te. Soki alobi, aa na posa okangolama, apesi yo dernière chance, aa na posa obika, aa na posa ete ozonga na sa makolo na ye. Ntango Nzambe afrapaka, afrapaka kaka yo te, akofrape kaka yo te na génération na yo. À quoi sert de l'homme de gagner de ce monde? Bongo molimo ne ebanda kotelengana, obanda kolela: bana na nga bakotelengana, bakoko na nga bakotelengana, tala bakokoloko na nga nde bakonyokwama. Ndeko na nga, esengwa moto ata lelo totiki mokili oyo, omonaka bana no, bakoko no baa na kati na kimia. Richesse ya malamu ya kotikela bana, ya kotikela bakoko, ezali liloba na Nzambe. Moto akotikala kodétruire te, o moto akotikala koyiba te. Kasi yo ndimi ovanda na kati na mabe mpo onuire baoyo bazali bainnocent. Ndeko na nga, Nzambe apesi yo chance. Soki okocontinuer na mabe na yo, Nzambe alobi akofrape. Yebi misala nozali kosala, yo nde oyebi oyo osili kokana kosala. Me Nzambe alobi renonce na mabe na yo. Onyokoli milimo ya bana na Nzambe mingi, onyokoli bainnocent, onyokoli bo basungaka yo, onyokoli bo batiaka mabo, bo bayaka kopesa yo lisungi, oza konyokola bango. Osa na Nzambe ete ane esila na kati na kimia. Kasi soki tokorenonsaka te na kati na mabe, soki okotikala korenoncer na mabe te, yo lobi mabe na nga oyo nakogarder yango yer maloba na ye, aza toujours derrière maloba na ye. Mpe ntango maloba na ebimaka, eyaka kopesa bomoi, eyaka kopesa lobiko, eyaka kopesa délivrance. Liloba na Nzambe nde ekangolaka. Prière ekangola te, me oyo ekangolaka, liloba na Nzambe. Liloba eyaka, ezwi esika, elongoli mabe, epesi bomoi. Ntango délivrance ekoya, ezwi esika. Bandeko no baleli ebele, bamembre baleli ebele, baproche baleli ebele, entourage eleli ebele. Na ntina nini yo osili kotelema soki oyebaka bamabe na yo te? Soki okorenoncer, akokitisa mawa ne likolo na yo, akokitisa ngolu ne likolo na yo, akokitisa bikamwa ne likolo na yo. Kasi yo sikoyo oza na kati na kufa, oli kobenda bato na kufa na yo, okobenda bato na molili na yo, okobenda bato na mabe na yo. Nzambe ayoki kolela bana na ye. Nzambe ayoki kolela ndenge ayokaka kolela ya bana Israele. Alors soki yo kocontinuer konuire, kodétruire, Nzambe alobi c'est le moment orenoncer. Liloba na Nzambe eyaki kopesa bomoi. Okoloba: "Mama Josiane, ozolobela nani? Mama Josiane, mpo na nini mateya boye?" Ndeko na nga, namemi message oyo Nzambe alingaki namema. Soki yo korenoncer, yebaki Nzambe aéchouaka te. Na plan nyonso Nzambe aplanifiaka, aéchouaka te. Soki liloba ekokutana na yo, kopesa force, connaissance ete koma korenoncer na mabe na yo. Mpe yo ndeko na nga, Yo moto ozwi force autorité kosone trompette na ntango mabe yaka kotelema, ya kosone trompette na ntango molili yaka kotelema, na kosone trompette na ntango kufa ezali kokota. Nzambe na lola alobi okobikisa molimo na yo. Kasi soki okosone trompette te na kati na mabe mpo demere na mabe wana, yeba ke Nzambe akoreklame milimo wana ezali kondane na maboko na yo. Ete tozala ba sentinelle ya bandeko na biso, ya ba amis proche lointaine, ya lingomba ya ba amis, ete tozalaka ntango nyonso koveiller dans la prière. Nzambe na lolana azala na biso. Oko prier ebele, okosa, mais tant que toza ko respecter parole de Dieu te, ça sert à rien. C'est comme si papa asili kotika testament, makomi akomi na kati, tokotosa te, me tokoreklama kaka epa juge. Kokisela nga baposa na nga, pesa de yo ozoluka oyo ya yo aposa motema na yo, me ozobosana ete testament ya Nzambe ezali maloba na Nzambe asila koloba mpo tobika liloba na ye totosa. Ozwi message ndeko na nga, kobanga te, mema message na yo. Soki nakotinda yo nga, nakomema ba message ememaka lobiko na ba misusu, ekangolaka, ekangolaka ndeko na nga. Tant toza kogarde ba message, tokotika bandeko na kati na kufa. Tika ete Nzambe na lola, mokeli na likolo na se, mopesi ntina na biloko ezanga ntina, nalobaka ye nde alokotaka, asukolaka, apesaka forme, atelemisaka, apesa connaissance, intelligence, atalisa biso koma komarche na kati na volonté na ye. Mpe ntango mabe etelemaka, apelisaka mwinda mpo ete tomona mabe, tobima na kati. Tika ete apambola yo ndeko na nga, yo kozwa ntango ya kolanda nga. Soki Nzambe aplace yo sentinelle quelque part, tika ete salela mosala na yo. Kitisa maboko te, salela mosala na yo. Apesa yo sagesse, apesa yo connaissance, apesa yo intelligence, apesa yo révélation. Salela yango ndeko na ngai, kogarde yango te. Loba na Nzambe, opie nga message, opie nga sagesse ya komema yango. Mpo ete alobi liloba na nde yaki opesa bomoi. Mpe ntango apesi yo vision, apesi yo message, ndeko na nga, senga Nzambe autorité, puissance ya koyeba komema message wana, kogarde yango mpo na yo moko te, memema yango mpo na komema lobiko kati na bana na Nzambe. Tika ete Nzambe na lola apambola bino, mokeli likolo na se, mopesi bomoi, mopesi lobiko, azala na biso ntango nyonso. Que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup.